Tala ba na ye oyo efandi yango wana, soit disant batole aclotiraki yango wana, engin wana so ekufa, yango wana efandi wana. Ta abuki zando, mais partie mosusu yango nyonso, bapartie mosusu etikali, akwesi kwesi nini oyo. Président, ekolongwa ndenge nini? Président, oyo eza nko. Président, on peut même baka koluka ntango ya koréhabiliter yango na façon mosusu. Président, baplace ya kotonga zando ezalaki ebele na nini kitoko bazoloba soki cité. Tala baengin na ye oyo efandi yango wana, soit disant batole aclotiraki yango wana, engin wana so ekufa, yango wana efandi wana. Ta abuki zando, mais partie mosusu yango nyonso, bapartie mosusu etikali, akwesi kwesi nini oyo. Président, ekolongwa ndenge nini? Président, oyo eza nko. Président, on peut même baka koluka ntango ya koréhabiliter yango na façon mosusu. Président, baplace ya kotonga zando ezalaki ebele na nini kitoko bazoloba soki cité. Tala baengin na ye oyo efandi yango wana, soit disant batole aclotiraki yango wana, engin wana so ekufa, yango wana efandi wana. Ta abuki zando, mais partie mosusu yango nyonso, bapartie mosusu etikali, akwesi kwesi nini oyo. Président, ekolongwa ndenge nini? Président, oyo eza nko. Président, on peut même baka koluka ntango ya koréhabiliter yango na façon mosusu. Président, baplace ya kotonga zando ezalaki ebele na nini kitoko bazoloba soki cité. Tala baengin na ye oyo efandi yango wana, soit disant batole aclotiraki yango wana, engin wana so ekufa, yango wana efandi wana. Ta abuki zando, mais partie mosusu yango nyonso, bapartie mosusu etikali, akwesi kwesi nini oyo. Président, ekolongwa ndenge nini? Président, oyo eza nko. Président, on peut même baka koluka ntango ya koréhabiliter yango na façon mosusu. Président, baplace ya kotonga zando ezalaki ebele na nini kitoko bazoloba soki cité. Tala baengin na ye oyo efandi yango wana, soit disant batole aclotiraki yango wana, engin wana so ekufa, yango wana efandi wana. Ta abuki zando, mais partie mosusu yango nyonso, bapartie mosusu etikali, akwesi kwesi nini oyo. Président, ekolongwa ndenge nini? Président, oyo eza nko. Président, on peut même baka koluka ntango ya koréhabiliter yango na façon mosusu. Président, baplace ya kotonga zando ezalaki ebele na nini kitoko bazoloba soki cité. Tala baengin na ye oyo efandi yango wana, soit disant batole aclotiraki yango wana, engin wana so ekufa, yango wana efandi wana. Ta abuki zando, mais partie mosusu yango nyonso, bapartie mosusu etikali, akwesi kwesi nini oyo. Président, ekolongwa ndenge nini? Président, oyo eza nko. Président, on peut même baka koluka ntango ya koréhabiliter yango na façon mosusu. Président, baplace ya kotonga zando ezalaki ebele na nini kitoko bazoloba soki cité.